Oza na plus de 40 ans, olingi oya poto kaka, osalaka mosala na yo, osalaka business na Afrique. Ah bon? Ok. C'est encore moi, Mikado. Kaka baconseil napesaka. Soki osalaka na yo na Kin, oza na business na yo, oza na makambo, oza mari, oza na bana, pourquoi ofanda te otourne? Parce que poto eza ndenge tokanisaki te, eza paradis te. Ozala mieux na mboka noke soki na mboka mosusu. Soki ozwi nkoi otie na Amazonie, akoki survivre te, ezala difficile. Même soki avandi des années, akoka te, parce que eza environnement na ye te. C'est vrai, tosalamaki mpo toluka, tokoluka partout. Courage ekipaka na poto te, courage ya partout. Courage soki ekomi na français, elongwaka komba courage non. Alors naobeta bino lisolo ya un ami abanda kosala na ye bien na Kinshasa, na Onatra, ana bana mibale. Bofanda, bofanda calme, boyoka bina donc napanza yango kopanza. Ana mwasi na ye, bafandaka na bango bien, tobenganaka mpe bien. Mwasi na atekaka baloso, basaka baloso na bango bien, bana mibale. Ye mpe asalaka na Onatra. C'est vrai que bafutaka lelo, bafuti lobi, bafuti te, mais baosan sortir. Namoni période moko akomotuna nga: "Mon cher, ndenge nga nakoya mikili?" Nga: "Ah mon cher, plus de 40 ans, olingi oyaka poto, oyo ofanda kuna ndenge nini?" Nga: "Mais munda mutana ndenge na ye, nga na sisi na ista ekomi loyenge. Bato nyonso bakokende poto, bino nyonso boke poto, tokenda na baloyenge. Mais nakofanda na nga mpe nakomi ndenge mosusu, mais mokili atracele nga vie ndenge mosusu. Donc moi c'est moi, toi c'est toi. Na olanda yo te, yo olanda nga te, mpo ndenge nabotamaki, yo obotamaki te. Ate bino bolobaka kaka bongo dimanche. Bon, nga so nazwi circuit na koyanga mpe bakangaka mutu te. So omoniki eza rêve na yo, bosoli na mwasi no bien, boyokani bien, pourquoi pas?" Ok, le aloba na nga bongo, asa prépara, aprépara déjà mpe makambo nini nyonso, aomekanga osonde sisi, abengi mpe bamasa mosusu banini po pire mpe na pire. Ba moko mosusu nafandaka boye, nakoka: "Allo mon cher, ça va?" "Oui, ça va." "Oh, numéro na bi, numéro ya eza ya mikili te." "Te mon cher, naboyi koyebisa yo kaka, lenga nasala surprise. Nasi nakomi na Grèce." "Ah, okomi na Grèce?" "Ouais, nakomi na Grèce. Donc natiki mare na petit ya 12 ans, tikali na petit ya 2 ans, bango batikali na bango na Kini. Nameka koto naluka nakoma mikili mpo nabenda nga." "Ah, donc nga odépense ba combien?" "Ah mon cher, elenga quand même balara ata ba 10 000 balles po bameli nga, nasala bapasseport, nasala boye." Ngabi: "Ah." Na motema ngabi: 10 000 dollars na Congo, so oza mayele nako nayebi te. Bon, nayebi te soki toyebi makambo ya commerce te, mais 10 000 dollars, bachinois bayaka na bakongo wana, bayaka même pas na 1000 dollars, bakomaka bamillionnaire. Sikoyo yo 10 000 dollars. Ok, moto na vie na ye. Ah, tobenganaka mpe, tokoze boye. Ok, en même temps, à part 10 000 wana, atiaki so mbongo mosusu na circuit mpo mwasi aya, mais visa ya Grèce ezomonana te. Mwasi aye na Turquie. Ba ka nde tosololaka ne mpe kaka na encourage ngabi: "Mwasi, so kaka tozwi mokanda obe nazwi moto awa, tokoti Schengen, oya odébrouille oyo mo omona poto nde ezalaka." "Oh mon cher, nani elo moko yebiso susu." Ngabi: "Nini?" Bona après 2 mois, mare aye ti na petit ya suka wana. "Ah, baza wapi?" Nasola na ye abi te, baza wa te, baa na Turquie sikoyo, bauti okita kaka, ça fait 2 jours de toluka moyen bakota koto. Ok, na motema nga: "Yo mo nano obundani te, oluka mwasi aya mbala moko, mais otya bino nyonso na bulu yeke." Mais bon, ya choix na ye. Ba okende, mwasi akomi na Turquie wana, adébrouille, adébrouille. Bato ya circuit bayebi, bakatisaka na babutu na ba 4 heures du matin na babalo ya mopepe. Tala risque ya ndenge wana, neti nga na banga barequin bona babalene, mais bakomela yo te. Ba basali ndenge nini, afuti bala, baye na mwana, baye na bato wana moke, bakóma na nzela bo mbonge elie bango mbonge, sauf ki mpe mwana adindi. Babi soki oyoki okende kufa. Mwana aotala mwana, mama, mama, mwana ke. Mwana ke ok, en même temps master wana azobenga nga su te, nga na comprendre mpe te, naoyoka ye mpe su te mikolo wana. Or ke nini, akutani na bacongolais moko kuna na Grèce, na Athènes, bakotambola bobu, bakangi bacongolais mo bauti oyi basoso lokola baya bato mwindu, bakanisi mpe ye aza na groupe wana, bakangi ye nde bakangi ye boye. Leta batala makambo na bango, avion moko ezalaki ja près ezozongisa bato, donc bazwa kutu ntango expliquer ye te, bakanga ye kini. Mwasi aye okóma na Grèce, aluka mobali, azozwa ye te. Ayuka sango place adresse apesaki, aya kuta na ye. Ah, mobali na obenga boye lobi hier, bazongisa bango na Kisasa te. Donc base retrouve ke mobali azongi Kini, mwasi akomi na Grèce, vie esili. Obandela mbongo ndenge nini oyo okanga na pasi oyo déjà Onatra bafutaka bino bien te? Oyo mwasi ondo oteka basaki na loso, plus de 35 000 euros eke na mai. Azongi Kini, même pa na ye te, me pa na bango na Matete na mwana mokolo batikalaki na ye wana. Automatise na mwana wana, operdre mwana, operdre mwasi. Ndenge mikolo elekaka, mwasi mpe aya na eloko kosala te, mwasi aozela mobali mpe kuna ba. Donc ekomi bango nyonso silence radio, ekomi kaka bon. Nzambe asalaka, mwasi abali, bakoti bato bakenda kozwa bato na baGrèce wana. Atali boye mwasi kitoko, abi ah, mais na memo te, mais masolo adémarrer. Mwasi, mwasi aye boye, mwasi akota libala, mwasi abala, abota, akontinue vie. Ye azonga Kini, azonga na Onatra, azonga a zéro likolo ya parce que bato nyonso baa na poto, parce que bato nyonso baza boye, nga mpe faut nazala boye. Vie eza très compliqué. Oyo Kofi aloba, kokende liboso eza kokóma te. Moto akokende poto, mais yo tika na Kini, okomi ministre. Moto akotika, akozala nde na Kini, aye poto esourire, akomi entrepreneur, akomi na babusiness ebele. Donc vie, mpona réussite, elingi oloba te poto. Réussite égale poto eya lokuta. Réussite égale vie destinée na yo, ndenge Nzambe alingaki yo ozala. Donc kolanda motu te, sala oyo osala, parce que mission na yo oyebi yango te. Ndenge obotama na ndenge okufa, bokozala bobotama tata mo mama moko, na moto abotama jour na ye, moto na moto akokufa jour na ye. Sikoyo yebaki boaja tata mo mama moko bongo, sikoyo bacamarade, bafamille yango, moni bato baa na date anniversaire na date ya mort na ye. Donc il faut pas kocopier parce que ya bali nga na bala, ya sali business, nga nasala business, yake Angola, nga mpe nakende Angola, yake poto, nga nakende poto. Moto moto aya na destinée na ye oyo ese créama. Soki orespecte yango bien, soki olandi motema malamu na yo, ekofuta yo un jour. Kobanga te, ata oye poto te, boza na bonne santé, oza na eloko kolia. Mais moto aye poto abelaka tension chaque jour. Merci encore.